baninga tangwe kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie baninga tangwe kokie papi gene tolobe la vie papi gene. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Coin si coin, moto te o tolobe la vie. Kuna balobi nini. Kuna balobi nini. Ah balobi nini. Veut dire tolobe la vie. Papi gene. Papi gene tolobe la vie. Papi gene tolobe la vie. Voilà fidèle internaute bandeko balandi tolo bela vie mbote na bino nyonso na ebike na ministre oyo bosa déjà branché partout dans le monde pour na kolanda eko di parcours ngai zoe matoko le sénateur a vie na présentera pour na bino mbote na président papi gen mon papa TGV Rayel papi gen tolo bela vie tolo bela vie tolo bela vie mbote na mon vieux Matadi Nseka donc bambote na oyo ngwana nzamba pambula yo nzamba pambula ka oyo toujours mbote na mama Congo Erga la bénédiction divine Washington 4 fois prêtre le grand pays maître Churamboma bisonyo soto lobe la vie en tout cas bambote na biso naza si la fois passée to landai ba vidéo na sala ki na ndo tambula ndo so na ba mama ya Wenze to kuta na ina mama en tout cas to sola na eli susu pour la deuxième fois mbote mama mbote kombo nani kombo la ngabea mama bea. Mama Bia, au salam salani. Na teka pilipili na dongo dongo. Pilipili na dongo dongo. Osa bana boni. Na za bana wit. Mama Bia aza na bana wit ateka ka pilipili na dongo dongo. Donc c'est à dire bande ko neto landara to lobe la vie batu oyo mutema itut samaki bazali ba monanaki ba ndima ko soutenir mama ne fils kata na quelque chose batindela mama $50. Donc $50 na valeur ya franc congolais isa lokola 100 000 francs congolais mama isa na mwana na yomoko azali banda tala hii video asipela ki asunga yo na mbongo oyoyo obakisa na mbongo na ebite lilobekolo eko zalani oko ebisaini na zongi si merci na oya kanisi pona ngai ayebi pasha nefu mwandenge to memaga bino lokola yo tambola ki omoni ngai na zana fote yango okei mamoni ayebisi oyebisi bango yango bakaniseli ngai na zongi si merci mingi pana ye na ebite siko na dongo dongo ndo teka bongo o vivara na bana ndenge ni na vivra na bango na zui kuna na zui 3000 kuna na zui 2000 na sangisi 5000 wana na saleli bango wenzi na somo kolwa masangu na mpigwa matembele na makala na mwa poisson na keko lambela bango mkolole ki lobi toke ko lokalisu mususu sko zo benefice a combien na zo ka benefice le mususu soge tamboli bien le mususu ya ya 8000 ou bien 10000 na longoli 5000 tole moi 3000 na boake na likelemba donc mama zo vivre zo landela benefice ya 10000 donc il a 10000 on a soga lié ndambo etikali abombi na likelemba pour ki akoyate en tout cas mama courage vraiment ba mama bo soki boza ebele en tout cas to ebi ki bat ba olela tesko message ngo ebisa ba mama oyoyo ba sala ke lote ba senga ba to surtout na ba wili ba mama oyo ba senga ka ba sala gerer yena makasi akoki koluka pendenge ngana zo luka le msunzamba ko pambola ye na sima ya koluka wana mekosenga wana eza mabeba fingisaka biso mingi eloko nga na pesi na ba mama conseil yango wana bazala makasi pe lokola ngai ata nazobela me nakokende koluka kaka mpona bana balia po tata zate en tout cas merci mbongo batinde mama yango eza 100000 francs condon $50 $50 na valeur ya franc congolais eza 100000 francs mama oki o vérifier na sunga yo mbango pour que tain zate eza maboke 4 eza loi 25000 francs congolais donc aweza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 1 2 3
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 50 000 francs. Et ça lit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 75 000 francs. Donc, on va vérifier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Déjà, 100 000 francs. Au Bakissa, na mumbongo. On a habité Sikoyo. Au Salanini, au Zalarana, Pilipil, on a tout renforcé la capacité. Na goluka mwa matungulu na cha na mesa na luki matungulu na luki dongo dongo na luki pilipili na cha na mesa ko renforcer quoi ko renforcer ngai na ko tega ko zwa ka mwa benefice. OK, merci suko bandeko ba otala opona ko suki so lobanini ko senga nini pa nzambe na sengi merci mingi pa ya nzambe oya sale na kati na ngai na zongisi matondo mingi na nzambe akanisa kanga kaka abosa na ngai te. Merci. En tout cas, merci na bino nyo soboza ki branché et za ki bongo descente o to ki ko sala to sola na mama parce que miracle salami bandeko balandaka balandaki batindi moi quelque chose $50 et za 100 000 francs pour ki abakisa na mbongo. Tant on ndeko za ko kende na bar ko somba ba champagne ko tumba ko sa ba n'importe quoi na mbongo mbongo wana zo sala ba tapage et za fond ya mutu moko quelque part. Ce que Chango en œuvre au monde qui lobby nzamba ko pambola. En tout cas, bo contacter na numéro na biso ezawana numéro na biso yango neza quelque part wana na sebo benga. En tout cas, soingo sala œuvre la ndara ba vidéo eza toujours na tout lobby la vie. Sala œuvre to luka mama to pe saye. En tout cas, bénédiction et rezo ngande et pa na yo surtout. En tout cas, merci à mon vieux Mata Dinseka. En tout cas, merci nzamba pambola yo. Merci na mon président papa Président Papi Gen TGV Rayel, Nzamba Pamboulayo, Mama Kongo Erga, la bénédiction divine, Washington, quatre fois prêtre, le grand pays, Mokonzi, Bilambe Loba Loba, déjà Maître Chorambo, Malemba Table, Tolobe la vie. Merci. Merci, maman. Merci. Okay. Baninga Tangwe Kokie. Papi Gen Tolobe la vie. Papi Gen. Papi gagne tout le bel la vie. Papi gagne tout le bel la vie.